Salam à tout le monde, Zangam Tunabino, Gilmas, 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 Kora Mikora, Koza, tout le monde à la Kelele, clic, clac. Merci en tout cas, Nabino, Batunyo, Soboza, Kotine, la Maka message. Merci, le message, Nabino, Ezo Koma, toujours. Nabawe, Baza, Kotine, ba commentaire, ba commentaire, na ba vidéo, en tout cas, Natanga, Kango, tout. Na ebi oya zako kritike, oya zako kwa nkuraje ngana, oya zako pesa pe ba message moko, ozo santiri wa komantere moko za katikati. Bino nyoso na zako, antuko remersye bino na taubo zako zapona usala makambwana nyoso. Naba oya sika oba koti na etandoyo sika na shen na bino ya Chronique du Net. Antuka bo zapete, bo sabone masivima, antuka ezo salanga kitoko kumona. Batu bazako sabone na bino batu baya sika bozako komante bozako antuka ko ankurajenga ko sepela na ba video eza kusala nga kitoko makasi. Message ya video oyo eza Koffi Olomide na universite na eo na zo bengango quartier latin international avec ba eleve neti Fali Pupa, Modogwa Barambwa, Suzuki, Sam Chintu, Doche Parabolique, ba Jordan Kusa, Sole Wanga, baza pena ebele ba nani oyo kerosene, baza en tout cas ebele ba Jordan Kusa nanti koloba e Montana Kamenga pe aleka kuna donc mutu nyoso aleka na quartier la te aza e aza azalaki étudiant na université oyo to bengi quartier latin. Message sika munene ezaboy wana ezana no suku vera message na kati sika na kati kati pena na kati na likoloba bino batuneti bambuta likasu ba ken piana oboza komeka ko compare étudiant na élève na banani ba asenya na ba recteur boye ba kosala ka différence entre batu wana nyoso mutu aza professeur neti Koffi Olomide ye recteur ko ba pe recteur ya université po université ngo ya yeka ka ye moko professeur ye moko recteur ye moko soki nini na université wana sikazana ba élève na ye o ya ze ko pesa cours de ba Fali ba Jordan ba Suzuki ba Sole Wanga ba wana nyoso bazalaki sous protection sous mapapu na ya Koffi Olomide yango sika era bimisi nzembo wana atie sindia yemba ngo sindi pe azo kende classe bazo lakise na kati ya auditoire sika auditoire wana na baba misusu wana za sembole kaka sindi atake na kati ya nini wana ba misusu wana eza ba misusu wana nde ba Fali ba Jordan ba Sole Wanga ba Depicho ba Kerosene ba Modogwa Baramwa. Donc, mutu nyoso oya ebi aleka na quartier la te bangonde ba eleve wana na ba sindileke sika sindileke aza ko demarke neti mutu. Donc, oya aza ko sala symbole ya batu oyo nyoso baleka na quartier la te. Sika bino batu baza ko sala ba komparezo Koffi aza na eloko azibimiso wana neti message pe mususu aza ko lakisa bino ete mwana na papa diferase muyena. Ye mutu aze kolakisa bango makambo ebele. Ba onyo sava ba yebana. Ifalaki Koffi nanu azwa bango. Ifalaki Koffi Olomide azwa bango na maboko. Ako tisa bango na quartier la te université. Alakisa bango nengi musale zalaka. Epi eri bazako bima. Babima na bagaji moko bo yako. Ya kolakisa ete bazalaki pena na quartier la te. Ce n'est pas mutunyo auti na université nde azalaka na nini azore resire na vie ezana bao ba ko échoué na vie normale ezana bao pe ba ko resire neti Fali asal neti ko resire sindi azore resire Sam Chintu a resire ba Sole Wanga pe aza ko resire tozomona azo aza ko bundisa pena bao wana ba bazo bima bazo lakisa ete Koffi asalaki bango pena bi bazalaki na maboko moko boye oyo ezalaki kolakisa bango pena musala. Par rapport na sika na ingratitude ya Fali aza komisa londire ye mutu aze kolakisa a Koffi Olomide musala yango sika bawario na ye baze kosala makambo moko ezangi ti na makambo ya soni na public kolakisa ete ondi kokompare bango mibale namukuse soki totali pena bi nini nzembo wana esika naza kolobete fani Koffi Olomide za grand compositeur ya kusakana te
polemiki na bango l'équipe kutu un mois te l'équipe kutu sanza ta moko te mena das, na sanza wana a composer nzembo a pesi yango titre a sali pe video e bimi bota la biloko a biloko inspiration ndenge wana nzembo e bimi kaka a sali inspiration bimi si pe nzembo e bimi ba misusu bazo sala ena deza po album maybe ma ye kaka na mukolo moko azo bimisa nzembo na ba album a même temps na ba video a même temps penze mbwango eza kolakisa makanisona ya nana kolakisa na video eti ye aza professeur azo imba na nani na sindi azo ondira aza kolakisa ko yemba sindi azo kene na université eza symbole ya quartier la te na ba oba za na kati université wana eza ba tunyoso baleka na nini na quartier la te si kabino bo kende ko comparer mukolo université mo bo so comparer recteur na el, na étudiant bo za ko comparer professeur na étudiant ya campus eza na sens te eza na sens te Kofi Olomide alakisi de quoi il est capable na makambu oyo oti koyemba na symbole kaka ya titre ya nzembo na symbole oyo oti kosala na video eza kolakisa différence muyena bien que fali ya akoli bobo sana jamais te fali azalaki mutu atimide kutu kolongwa na quartier la te mais kolongwa na ena quartier la te il fallait que basala ba accompagner na bato ebele ba accompagner na ba studio ba accompagner na ba instrumentiste ba pesa paye ba musicien ba yembela e kaka ba musicien quartier la te wane zako lakisa ezako pe lakisa bino signe ta mon côté comparer na bato neti ba fere ba héritier ba longwa na bango ko album na bango ali bosso bango moko efo perso ba mibali bango wana ere ba kubimaki bazalaki kombati na ndako na bango pona kola eza ko komba ya mabete eza ko komba kola oza mwana mobali kende ko bunda sio sali formation kende ko bunda me koto e pa fali atika la jamais ko sala makambwana jamais ya longwa ki baza ko me ko pese na se na nini na album na bata ko yembela e na bata ko bete le streamer na producteur boza ko mwana ba difference yango sika boku sala botika ko sala ba divagation na ba comparaison moko bido falia ko tika la jamais ko za la niveau ya Kofi ko tika la jamais ko za la étudiant na université ya fali me fali aleka deja wana alinga te pona Kofi Olomide falia tika makamba bidefa bilamba kote kuna ndenge alobaka na ba émission pona Kofi Olomide kokoti sena quartier la te université wana fali ayekola makambo ebele ayekola koyemba ayekola kokene na kombata na podium ayekola ndenge basalaka ba location ba streamer ayekola ndenge basalaka location ba podium ayekoli makambo ebele na quartier la te pona Kofi Olomide fali pupa alongwaki na galère so totali avant quartier la te vi na ye ezalaki vi pena ya malonga te tolo to matato kita azalaki na ekra debriar soki azali muta ko defa tolo bak azalaki na vi pena ya biete azali ko debri neti batu nyoso eza na ba vi mususu na ebandele zaka difficile katikati ekomi bien ye pe aza na batu wana ba o ba longwe na nini na vi ya kobundisa akomi na facilite grace ya musique grace ya nzela oyo akotaki grace ya quartier la te grace ya Kofi Olomide professeur na ye grace ya Kofi Olomide muto amemaye pembeni na ye Kofi Olomide muto alakisa ye nzela alongola ye ba nini ba galère apesa ye makambu lelo akomi fali epupa il faut ko remercier nani Kofi Olomide na geste oyo asala pona kozwa ye po jamais fali na quartier la te atikala kokota pe ba amisombeli nini passeport atikala jamais kokota amisombeli biyo ke na ba France atikala jamais kosala makambo na nyoso na ebandeli na ye Kofi muto azwa ye asukoli ye asombeli passeport afuteli ye biye bilamba pe bakabola bapesa pe chance ayemba ba vokale bapesa ye chance abimisa nzembo bapesa ye chance asala makambo ebele soki lelo aza fali se grace ya Kofi Olomide to tika ba divagation ya ko tiaka ba confusion entre bango fali lelo ataza komi mona akomi orgueye soki ya moni ki akomi na akomi pena ye komi aigle batu nyoso bazakana suka na suka mutakitaka lisusu zala reconnaissant na esika outi fali pupa zala reconnaissant
soki obo omoni ba waro ba fana baza kolobela mabe ya kofiolo mide pekisa bango parce que yo muto yebi vérité ya kofiolo mide eloko nina sala na vie na yo. En tout cas, on est ensemble, on est ensemble, on est ensemble. Abonnez-vous, abonnez-vous. On est dans les bons commentaires. Il faut que vous partagez, aimez ce qui vous séparez. En tout cas, on est dans les bons. À la prochaine.